oboti bana na yo. Est-ce que okoki kopesa responsabilité na mwana na yo ya 2 ans, ya 3 ans, ya 4 ans, ya 5 ans, 6 ans? Jamais. Okopesa responsabilité na mwana na yo ya koli. Est-ce que maturité et pas ya classe politique na biso ezali? 20 km pas que nous jouons à moi la traitement, moi nous assis à combien de mecs? À quoi pour faire un zéla? Les gens ne veulent pas cadre de l'autre côté. Mais quand il y a un bon canaillon, tu vas jouer à poussière et à ma caillou et sangani na ma belle. Tu tiens à sachet, tu tiens à maille. Après, tu toboli, toboli moi ma douceur, tu joues à moi, tu dindi si na anki, na nzumba, ou anati. Et ça n'est qu'un principe, il y a gratitude et ingratitude. Ce qu'on a ingrat, ingratitude et foutre à côté. Congo, ils ont décollé pour ingratitude. Il y a 4 janvier, ingratitude envers Mokibang, envers Bakoko. Si vous vite en dehors de la mission ou en Asara, parce que vite au moment, on a tendance à expliquer que vite à club de l'indépendance, c'est une colossiance. Vous supposez que vous êtes dissocié. Ce qu'on a mis livre. Au canis au commis maïel. Mais livre, ils allaient résumer à mon tour comme un qui a un. Mais où est-il qu'à la kina? Ils sont au bagu que le col est salé ni bon. À ce soir, il y a un bête qui est le confinement. À Kendo Koye, il y a un président. Il y a Vita. C'est la victoire et outil. Que nous, tu as dit qu'à un moment, il y a un salé, mais il y a un salé. Madame Tosolo, on a tatawani. Non pas le col en ganga. Mais parce qu'on a tinda qui a salé là. Ils allaient principe. Principe. Mon bec. Alors, tout n'a pas go. N'a tant ou baliaka, kwanga et outi aou. Ce qui basalaka n'a ou n'a même sentiment n'a dit pas. Tant ou non se baliaka kwanga, ma canis en Afrique, ma lépondu, ma canis en Afrique. N'a ni expliqué, bino, phénomène ou yelé kaka. N'a ni tabelé li, combo wane. C'est la petite la science. Et c'est quand on a pensé, on a pu se battre au vendi à tous ceux qui ont par rapport à bien sûr mon conseil à Bangunza. Parce que si mes tours on a pu se vendre mais il n'a pas pu mon conseil à Bangunza. Bon plaidé, bon les lipe mingi. N'engenez les cabos on a eu n'ango na koki, bozo kokate, oyo kangai. Bisi ko na ino basimbate. Tango basimbi moi na moke, aze ko iba misolo. Akei ko bebi saka kana baninga. To zongi ute sika yoso to uti na mboka oyo. To yebite to tia ba dirijan na biso. Wapi. Wapi. Meto kei ko tuna motuna na nesongyanzila. To salaka conference de presse awa. Anime na bango moko nesongyanzila. E tuluku ya bapanji sango to zalaka o. Bo senga kana mokonzi ya mboka a renouvele classe politique. E sale milelo. Mais le col en classe politique est ango. Atana baye basé soko na maternelle ya classe politique bato basé na na ebandeli ya classe politique ango. Babimeli kaka na betelo. Basé kaka na religion wana. Si katango botinda ki ba renouveler classe politique. Likanisiane songyanzila e kimaki ke bako pona kaka na pépinière wana. Il y a été le wana ya ba mindele ndombe to likanisa ne songenzi le komaki na suka te kotinda chef de l'état akela kelasi mosusu ya sika binonde bosote mukumbuke sika mo ne songenzi la mukola mwana baki mukonda mboka baki la pe centre ya formation ba cadre ya mboka wana ndé ko metango iko sala mokele mukonda bangunzi moni ba makambo mususu botanga na ba classe 6 mois 10 ans 6 ans 15 ans ba mseza mater mokolo moko moni na kisibino ka moteur ya moto ka fonctionnement na ona combien de minutes est-ce que dans une heure de temps mais mono ke le koyo la mécanique a ko sala 10 ans mécanique alors que zé loko moko ya seconde ba la kisio ka piston ba la kisio nani soupape ya démission na échappement nanenge fonctionnement kaka ya chambre wana ezalaka soki moko afungoli nenga zo fongola po gaz ekote o ya kokanga si akangi l'air ya kozonga kwa kanga explosion zo sale mawana na ngonga chambre wana ezali nso ya kokanga l'air kaka chambre wana esali explosion po piston kimi
il faut échappement à Fongola. Pour nous, échappement à Fongola. Pour piston à Zonga. Ce qui a Zongi, à côté chambre, et tombé dans le gaz, moi, il y a exacté. Mais c'est pour vous, caca. Bien, si vous tantôt, à Toboli, toi, Boukanikuna, parce qu'il y a coquité à Zonga. Donc, il faut bâtir que l'État est en paix à Zonga. Alors, ce qui même, c'est une année pour moi, c'est première chambre, bas au sala, na troisième, deuxième, na quatrième. Nous avons dit que les apports de la ville breken pour permettre la sala rotation. Na mokolo moko koyeko la moteur ya mutu kosilisia. Kutu na bangonga. Mais boke no yeko la moteur ya mutu ka 5 ans. Donc ça la formation ba cadre zali ola ki sa ina cadre za la kandani. Akutanga mu mokolo moko. Ya mibale, ya misad. Oyo balingi basala le renga za la stage. Ba koti si bango. Stage na bino 6 mois. Bo sala na kati ya gouvernement. Pendant 6 mois, total résultat na bino na maibo uto yeko la kuna na centre de formation boko changa pratique donc mona cadre moko ko yibate parce que na centre de formation kuna ba kola ki sae muyibite ce qui lelo o bino bozolo bana ke ba changer classe politique ba changer classe politique ite parce que ba zui les mêmes politiciens bilongi ne mte bongo ni les mêmes politiciens biso to sengata changement est cadre. Donc, il y a un cadre formé dans l'idéologie. Il y a un vrai Congolais. Il y a un moine ya coli. Il y a un cadre. Invitez ceux qui sont dans la société. Au bout de la banane. Est-ce que vous avez sa responsabilité dans le moine no ya 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans? Jamais. Qui? Ou qu'on paie sa responsabilité dans mon oeil. Est-ce que maturité et pas la classe politique dans Bissou Ezali? Il faut pas comparer. Pour moi, un indien commerçant, moi, un indien, ayawa, to, libanais, to, chinois, ayawa, to, yamundela, ayawa. Aza pe kon vuka na kati ya mboka, azo mvuka pe ba kadre. Et au moins, kadre na Bissou ministre avani na biro, batibaye kon mona ye. Mais moi Libanais, mon quoi, Zoya, l'esprit au bazar, je n'ai pas mis de l'église, mais de couleur ou en akaka, son camonia, mon patino, sa boya, baba, monte, Azoya, ma coup. Pour l'année, y est ministre, cadre, tiens, mon thème, la poche, y'a moutouane. Hein? Et moutouane, koya, le binon, la ligne, la salle, mon salle, mon quoi, tiens, la signature. N'a pas pu se briquer. Donc, à tiens, signature, pour pas piller mon canaille. Il y a un PCE brique, il y a 5 000, il y a 10 000 dollars. A PCE autorisation, il y a un PCE Mbokane. Mais ce qui est à moi, dans Mboka, il y a une entreprise, il y a un salaire, il y a un malonga, il y a un Mboka pour Mboka et un développement. Il y a une complication. Il y a un niveau même pas utilisé par personne interposée, le ministre a dit que c'est un peu plus de la commission. Vous favorisez papaya. Mais to komi esika wana bino bolobi bazako favoriser papaya. Et sengeraki baleka na formation. Formateur nani? Maton de mingi. Kololi kanisi. Yo wana ba pesa na musala. Ingreta ne son ya cela kololi kanisi. Bo pesi makanisi. Mais to ngo ba yibi. Yo ba sa le kola ba. Ba détourner les canisi à Nesongandila. Pourquoi comme ça la tête photo solo là. Nesongandila. Mais qu'a quoi expliquer. Ce ba lingité na bi misela ba mata buku na koma buku na pesa ba. Patanga ba appliquer. Les a inter. Moi ne logo ça la passe. Comparaison ba contemporain. Ya linga bi mona nani. Ti. Na njoto bo na zapende ko na bino solo. Mais l'esprit ngene na yaki na yaki na bishi. Mission wana des osala. Que na bunda kona na kokisa ngo po bande kona ba yindo bazoni okoma pona ignorance kaka na pesi bino example ke bat bazolia bazomela mai ya mabe bazako po bana na biso bazoki na kosaka na ba mai makelele wana hein tina ba mai bakalamu bakobela me ba eglise ekolobani eza bandoki hein eza bandoki me njoka bandoki te bana bazo vivre na kati ya microbe. Entre temps, minoko ya batu, eza ben meter,
namonoko pambola namonoko poko lakela mutu mabe sentiment na yo no bonzambe ya ona zo bake batu baye ko la bonzambe yo zo kende te na mboke pa na bino ba koko ba koti sa yo class o batangi sa class tango bazo regrette sorta milimo ni bazo tindikela milimo bosoba milimo bo lakela mabe nzoka mapambo le bonga ki boke ne pa na bango bo sunga bango tango bango ba koloba matondo zala malam wumela Zwa mayele, po sala suya mingi, milimo mayele landi. Kone komiso mutu, mutu atambo lakana esprit mibale. Positif na negatif, ndezo landa yo, okome li boso ya likamu. Oya positif, ezo lande la convention spirituelle. Makambo eze bele akotangi se abolimo le laba yindi. Nisongi anzi la milenfu, yambotole kisanano motu na ipa ya nintambi, preokipasyon moko moke. Moko ndia bangunza, Kololikanisi. Il faut bato batanga bonzambe. Kolandela maebolobia watu moni kweze na mingi. Bato esengi bayekola. Mesoko tozwei na bango bato ango toze na susi bayekola. Mi baleto misato. Oye bapusana pene ya nesongi anzila. Ke sa swa ba ministre. Ke sa swa soko ba depute ango. To yebi bapusana. To yebi bazwa ba rezulta. Ya mayeba yaka nango pene. Men lelo, batkima, boni boni ba we batikali, bako yali susko luka, formation wan. Te, mweni li kambo ezalaga, soko ye pa nesonyanzila, tango kozonga kuna, guerre moko ezali. Guerre ezali entre catholique na religion africaine. Entre ba groupe di sommeil na religion africaine. Tango siko ba okele kune, pi guerre entre même ba dirigeant moussousu ba ba ba, batu moussousu ya mangomba. Ozomona, na, religion africaine entre autres ba cadre moussous pays église kimbangi so bazaza na ba place wana ba menaka guerre wana parce que pona bango bango nyoso na tangi wana pona bango ba monaka lokola so ki religion africaine e mati bango ba valeur na bango kiti kwanga ici ndende ngono ba sala ka so ki muta uti kaka aye yo uti kuna olongwe ne bonga botala ba tunyo so ba uta ki ba tendi okomona ba longola ka bango omoni Alors, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que contre avons dit que nous avons dit pepe nous avons dit tata nous avons dit que nous avons dit que nous avons mokina que nous remplacer dit Moni, nous avons dit que nous avons minorité. Majorité, nous avons dit que nous avons dit na par mangati. Nazolobela na ngambu na mati. Nazolobela motema ya tata kereli kolona sena nzela mpumuki mbango. Pona bana na iba yindo bazoni uko. Nasona le matembele na nga. Ekoki. Na le kikedi na nga nangu bato na ndika batoni. Pasi pasi makasi zani. Mutazo sala 5 kilometre, 20 kilometre. 20 kilometre kwa kenu jisa mwana trete. Ma mwano yo asia komi anemiki. Akoko fananzela. Esolo bila bakadre lokote. Nakati ya mboka nayo, batu bajwa poussière ya makayabo sangani na mabele. Batie na sachet, batie mai. Après batoboli toboli mwa madusu, bajwi yango badindisi na na nzungwa matembele. O mai wane bada ko swente wana epesa ne fils que solo. Ya makayabo na matembele ya kolesa bana. Na fufu ya diata bombi, oyo bauti kwenye atawana na ba machine, na ndako machine ya fufu, azole sabana na ye, maladi, kona nini ya keleli, na mboka oyoyo, na hibi kesu li tozalaka likolo ya mai, ubien tozalaka likolo ya mabele, otokolo na biloko yuko bota, otoko eksporte manioko biso, toko eksporte biloko biso, Oye tonda mbisi, ya balolenge nyoso, laki Tanganyika kuteza na bakushe bele, nano baexploata hote, miso foto lia, iloko importe. Nine zole kabako peso mwana mboka, kwazo, kendeko buwaka na bamayi, na bino kuna bambisi, bakufa na bamaki, po bambisi importe, haya. Muzo mwana biloko wana nyoso, eza pasi. Eza pasi tan tozo limbole la bino, motema wana, otozo yoka wana, Ndiye koma na bakadre.
Donc, bateau baya de pana bise loko ba finalona parce que ni les allé le quoi peut baza ba matérialiste kuno kene kuna ba on bazo kanisa classe za bâtiment classe za bâtiment nga ne bisa ba ngote ba classe obino ko tangi wana nga zui diplôme te nga na zui diplôme ya classe wana te konga tala koma ka na premier CO nenga na tuna ba yaya wana ba zagi na école technique na CO de la montagne. Est-ce que vous voyez que la neige va se faire un tout cas? Vous voyez que la mécanique va se faire un tout cas? Vous voyez que la neige va se faire un tout cas? Vous voyez que la neige va se faire un tout cas? Vous voyez que la neige va se faire un tout cas? Non, Omoni na sunga bino muki. Moki le vandeli naba principe. Naba principe. Ba tu balingi ba faire croire que moki le vandeli na mystique. Eza na mystique tan. Na pesa bino ndaki sa moko muti koleka. Na vita na leopard. Bato musu bazako kanisa ke ngana koza la nganga na musu bakanisi ke ngana kanga vita ngana kanga vita te kutu nazalaka na pasi na motema ke general kanisi azali president oyo alingaki bon alingaka kusu nabia alingaki za lokola atika alingaka kwa za vipindi. As a président, oyo a ou meli makasi ou le kaba président yonso, ou ba le kana vite. Azali, et puis gardien ou le kong. Azali gardien ou ya ou meli makasi na vite ou le kaba gardien yonso, le kola pe, entraîneur, ibenge. Si ko pasi nangai, eza wapi. Période ou ya bango bango misato. Soki, a collaborateur, membre ya comité ya vita bayoka kinga na senga bango mwote na pesa bango kaka ba explication ce qui bayoka kinga président ya vita général alinga ki kobimisa vita ata 3 to 4 mai 3 fois champion d'Afrique alongo li coupe wana libéré. Le Congo a eu même chance que Bako s'est l'état à mon image en vie. Le Congo a été entraîneur libéré. Na kenda ko luka bango. Parce que Makambo yo vite a lingaki a sala. Na oyo léopard ba lingaki ba sala. Donc na léopard na vite a ko bazaka na likambo moko. 73, 74, 75. Donc bandimbola na zale ko pesa bango. Oyo même na pesa ka honorable Denis Kambayi. S'il vous plaît, je vais vous donner une explication. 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 Ce qui est le cas, c'est que nous avons un bon outil. Et ça, c'est que nous avons un principe. Mais nous avons un gang, un marabout, un sort de nos sabbats. Nous avons un bon outil. Et ça, c'est le principe. Il y a gratitude et ingratitude. Ce qu'on a ingrat, ingratitude et foutakate. Congo, ils ont décollé pour ingratitude. Il y a 4 janvier, ingratitude envers Mfumukibang, envers Bakoko. Si vous vite en dehors de mission ou en Asala, parce que vite au moment, on a tendance à expliquer que vite à club de l'indépendance, c'est l'une de la tête. Naza vécu. Naza pour expliquer que l'événement à 4 janvier, nous avons pour Nakanani. Vite. On a une vite et outana. Kukabwana imana imaneze kipi ya basango. Do nyoso wana lero ezeki darini. Do nyoso wane zana kati ya badone spirituel. Kona nini 74 ti lelo lepara zozo wakupu te.
Donc, le par à Tikala Kibongo, vite à Tikala Kibongo, ce qui va dirigeant, Nazo Lobela, ce qui va salamou na période ouana, Nazo Lobana Bineza Media, Botuna, honorable, Tamba ici, Mboumboa, Koye Bissabino. Mais la loi, comment vous avez dit Bino? Kounanga Nazati, Nazo Loba, qui m'explique qui. Maye, d'abord, la période ouana, dans le bac qui barabe, bako pour gagner du souté. Et vite à Betty na barabe, balanani parce qu'ils allaient occasionner à besoin du sous-coup. Et tant qu'on y a qu'à ce bon à l'andissiango. Et au commun à qu'il vit à ce bête à kakana barabe, aller-retour, aller-retour, aller-retour. En dernière minute, bango, malobe ou t'es pas nanati. Bakimi, bake pour ce bangana na bandoudou, pour baloba que non. Barabe va gagner Bangote. Bango va gagner Bakoja coupe. Le Bakoye Panamat. On y est en train de se faire un bon mot. Mais il va coûter un peu de temps. Un barbosso. Babeti Awa Basali. Dede. Souvent, quand on va jouer au Zongakuna, Bango va y bakike. Le col à Barabe va gagner Bangote. Bakoja coupe. Quand on va kei. Vite à Pache Nebi. Basepeli va monique. Le col à Barabe va gagner Gate. Le Bako gagner Bangote. La période. En tout cas, basé où. Pourquoi n'a pas la question que y a solo barabe pour gagner Bangote? Pour les Lobanais, qui est sacré. Où t'as dit la première fois? Tata Moké, la paix, c'est la première fois. La première fois, la paix, c'est la Barabe, la tita la raison, mais c'est la vie. Vite. Joueur et à vite, à Yemoko, m'a dit, auto bin à taille à vite. Et quoi? Son abou santé fait dans la bande à Moubel. M'a dit, biwana. A tien à taille à vite. Ici. Et qu'est-ce que tu as dit? Coupe Kenda. Donc, au lieu de péter à Bango, il y a un Bango. Il y a un Bango Léopard, idem. Naïbité. Tata. Na sala Bango Nini, na zande kona Bango, na tango na Bango, contemporain ya Pino Nyonso. Mais vous avez plus que vous avez dit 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 parce que lelo général, moi bandela, je commis passe. Au sommet, je ne passe pas si vous avez dit que vous avez dit parce que période est là qui prévu pour la macambouana. De l'équilibre. Au sommet, je la salle ni. Nazoué Bissabino, ok. Tous à la qui bissona mende le contrat 2011. 2011, le lezak transition n'est nettoyé 2021. Nyon son azo le banazako expliqué, bozo mon ape bilembo, mende le bako betama, et loko boye ko sale ma boye. Nyon son azako limbola, banazo limbola pour n'a gaite. Mais bat bazo le banin, moi dis ce qui bon dignango amati. T'en peut-on boye, moto cousine, pe kagate. Mais ce qui est en main qui est gamme, tu n'as pas eu Bissabino. Ce qui est en main qui est gamme, tu n'as pas eu Bissabino. Ce qui est changé, mon te simbate. Mon gande mout batinda qui n'a yana yé Bissabino, pena la Kissabino. Yamana pena zo la Kissabino. Yamana pena zo loba. Botou n'a pas dirigé en fuite à ce qui n'a senga bango. Ata! Un franc. Ti. Même ba joueur wane a léopard, n'a yé na solo la kana, même ba joueur en fuite à Botou n'a bango. N'a tikala jamais koyo kanana bango te non. Mon colosso qui va foutre bino, bo foutre ma soit commission, soit infant. Nga on a yebi. On a zoela. Na katia makambuka kawana ya, ya leopard na vita. So ki ba sala kiango. Elinga ki, d'abord, Congo sportif, elinga ki za la libere. Si ko schema wana, elinga ki lingisa homme politique congolais, pe peuple congolais na mobimba na bango, ba so sola ete. Kobosa na 4 janvier na mpumuki bango e kumba li babe. Siko yo na oba vivre entre vita na leopard e sunga bango. Siko ba comprendre ke oui siko foto za la reconnaissant o siko yo mokila molimo na biso. Ah, mpumuki bango na za tata. Mokila molimo na biso. Et c'est parce que problème bozo sinyo koma na wezani. O biso ba yindo tozo ke la tezo. Te! Et une école mystique pour que ne contacte mon tout à cause à bino que non, non, pour que ne telle initiation. Et ça,
comme tout le monde a qu'est là, et ça simple. Et ça la 1500 nini formalité, formule simple et ça et ça ka yo moko ka vibration na yo moni ka ndeto bota mimi toza bana bilata toza bana ya programme toza bana ya génération o ya bilaka mukimba mukimba mohindo ko misale la bengundu ke ko ka musa mukimba ala muta kela kana ni me muta kela kana makanisi ko tata mukela bandaki na likanisi likanisi ndeko ya kosa muto a bomola ka le nyoko pe ko mafufu atangaka na université ni formule na jana ko jula na école initiatique ni les inspirations muki taka ndenga zo sala bongo coopération na muki da mulimo na yo tangwana yo zo belela milimo ba koko na parce que to bosa na te ke muki le biso moko ka pe ba tutukela de tokela muki da mulimo tanto yaka na muki la musuni na sunga bina na mukuse po na question ngomba te omoni place wana na ko jo exemple la mécanicien tout réparateur, la radio, tout télévision. A ça, la salle, la zone, le coin des autres, a ça, la poésie simbati. A tikina, a kekola. Tant à zola, là, même à canisine, zaka ka place, wana. Bozola nangai, na bandav. Ma canisine, zaka ka ne lokwana. Oyo, et souki sa kenet, maye. A komona kaka nenga zo kanisa komona. Makanisi ya telle personne simba ki amote. Omoni lobi lera ko ya. Mbala moko ka kokomela wana lera ko sala ko pampa. Alongi. Alongi. Soko boye bisanga ya kodi ni sintiki ni na lutu tangi. Soko eza kaka te makanisi. Po ya koti sina mokila modimo. Eke na mokila modimo bakiti selye boye. Eli kolo mbotata mokeli. Mbotata mokeli. Kati ya bato. Esali. Tango zo repare eloko to zo kele loko. Ona nini mindele basomba ka ba œuvre d'art na biso ba kena ngo me aba ngo batindi bana pubi ko ba machine isaki. Parce que tango yo zo sala œuvre na yo ozo transmettre esprit na yo na kati ya œuvre zo sala na sensation na yo ndengo zo simba œuvre. Une fois ya sombi ngo kena sensation na yo yango moni bazo ya kosomba ba antiquaire wana bazo ya kosomba bikeko. Parce que bas on a vibration on a pas qu'un nerf. En revanche, bas on va salir bas la popi ou bas machine et salir sans vibration. Attendez que les binoa va bino bochechi na banda bas la popi artificiel. Mais et que go œuvre d'art et salir et ça pour contenir vibration spirituelle il y a artiste. Netambi, on ne peut pas une bino qu'elle a si au to côté mon comolelo tu es bien tout bien gaiango université. Il y a ma pata, il y a une langue qui n'est pas battue, il y a une lolendo, il y a quoi la bosso, il y a une son qui est là. Quand on a bolé à bino, on a dit qu'il a bolé à moitié, mais tout n'est pas quitté. Comment t'as bilobé? Maton Domingue, il y a des comulopoué, il y a un peu de sabiso maloba, il y a un peu de bambounza, il y a un peu de pan en Angola. Tu as dit que tu as dit que les spectateurs, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu Fumuko soit simbina nous sur le plan spirituel. Tant ici mokili. D'abord, n'essaye pas molimo. Aye na politique. Si y a qui tient la science, essaye quand on a pensé, on a biso bato vendi à tous ceux qui n'ont convaincu. Par rapport à bien nous sommes conduits à Bangunza. Parce que si mitou on a biso vendi melina nous sommes conduits à Bangunza. Bo plaider, bo lelipe mingi. N'engue ni likabo nga na aye na mo na koki. Bozo kokate oyo kangai. Kasi mokonzi bangunza eza na principe moko kaka bino ndenge bozo metoze mokili oyibiete olala na kolamu kwa mutoke na kala kokola fumukusu bokaswa zaki na ngolo bino wazana ngolo ilu eza susu lulenge moko te ti wapi bango bako boya ti wapi pe fumukusu akosuka na koteya pe telemili nanu wana nanu na kieso nanu ya yambo nanu mokonzi bangunza ti wapi nanzo sala misiona na bango eloko zoni okola bango mababe nanu ya bafamiye bakoko na bango basalaka
Parce que mutu mwindu bakotisaka ye na molimo akoko ndima jamais komatisa mutu na ye akoki jamais kondima komatisa ndeko na ye il faut kaka kwesa même soko pesier compagnie a gérer fois kwesoka o pesier moi de gablo fois kwesoka o pesa ye musala nyoso donc le cola esprit wana ya ki satan mundela yake na ngo elinga kate o matisa ndeko nde bongo o komona donc esa passe o komona te na basusu oyo kuto kota lota na yope oyo ko fingi penga moni paso finga ko otali paso tonga e mususu pe otangi siye olimbo lelie andimi sima nango moni abaloki kuto akome alekinga na maye ngaye ngaye nyeko sala ba comparaison ya ba mayele mengala lobi boye mutu moko te adeki tata mokeli mokeli ya mokili oyo nyonso na mayele soki apesi yo mwa ndambo kotuta nango tolo teki ngai boyokaka nalobi nazoyebisa bino oyo atata mokeli apesi mpo bino bobikela nde nazopesa bino ke mokili eza na baprincipe na yango kasi ti wapi omoni nga nazoloba na par na ngai na pari ya tata keli likolo na se o bazolinga koyoka bayoka basana o mpe bazoboya baboya kasi obosana teke tokoleka ligne rouge omoni tokoleka ligne wana rouge soki toleki ligne wana mpo mundele ndenge aza boya asi aleki yango sante bato bayeba soki toleki ligne wana oyo ekomaka kekanda tata mokeli alobi bon ntango na ngai ya pardon esuki ebia sotoke odela tata mokeli azalaka sans pardon esoki asi akomi kote wana akobeta na balolenge moko ya kosakana te wana biso to bamindele ya kobeta na bayebi oyo bazosanga koyoka ye mokimbango abimelaki awa na kongo kongo gachete ya afrika Congo est un pays où il y a plus menacé, plus convoité. Parce que Batounion se baye bi que mon thème ya bayindo est allé li na Congo. Afrique est aux la Congo. Il faut si ko Batounion se ba luka makasi ko bebi sa Congo. Batounion se ba luka makasi ko bebi sa Congo. Yango to zolo ba. Lelo awa bino bolobi to expliquer bino na religion, na politique et na science malamu. Mais ça n'a pas tout monsieur Bazolo ba ezalaka te mais tata mokeli kolo religion tata mokeli kolo politique mais tata mokeli kolo science moi si ko deni boko dissocier yango
ce que tu as dit livre, au canis au commis maïel, mais livre, ça lui résumé à mon tour comme un canon. Mais où est-il qu'à la kinaïe? Est-ce que tu as dit? Même yo mon comme lettre, naïo, comme lettre, au niveau de la monde, pour expédier, pour pèser à mon tour, l'élo. Là, là, l'obitant, on dit, on va s'en ajouter. On va baki ça. Ce qui est là, les cinq, Nicolas Mitam, ce que nous avons le souci, c'est que nous avons le souci. Si nous avons le souci libre, nous avons limité à Moutouana, nous avons tout le monde, nous avons le souci. Mais il est illimité, nous avons le souci. Nous avons le souci, nous avons le souci. Na o baki sera bino elema moko. Pobo mona mutema mabeza la bana bozo beza na ba contemporain. Mokolo moko vita zo beta. Ne kit moko bo ina utanga komote. Mais président ya ba sportif ya vita. Ya tangu wana. Yene na tangye komo. Président ba supporter son président Linda. Azo yo kasoki na obenga ye pala. Vita zo beta zo pola 2-0. Na macha mwana. Bana, bande kwa bazala kwa namba yeo, vita zo pola 10-0. Wana kato, vita na makamune ba kupu da friko. Me, wana zo beta na kitu mwoko lokale. Azo pola 10-0. Bana ba yote, bana gawa na botite, na bana na zo kamba, mwoko nzi, vita zo pola. Izape li baku, po bato vita basi kusola ke, bazana obligation ya kuyoka pe ya kusani na bengam na bengaki sio to bengalo ah president ayamba bina pinatini bondi ah biso apenda mwaete toza kokufa na ogoza kokufa bon ça va beta makofi ni satu na mabele place ozangi lobaka ka likamba mabele. Beta di kofi mbafi. Nazo lo babo e. Wa na telephone. Na telephone na tingi e. Beta ma kofi mbala misato. A beti ma kofi mbala misato. Vita che tuwa bia gane tuwa de. Ma benga nga te pape sa merci. Nga nga mtu na benga ya pre match. Tango bazo sepela na benga alo. Ndena yoki. Ah! Molimbi si bon a comprendre. Bo rappele li susu bino moko li susu. Te. Bo benga ye ingrate. Mwene trouble na ba gane le. Talaka nenge zalaka. Bisengo telma ileka kia. Abosa nisuko. Abosa nisuko leru. Mwana neso nyantila bo proteje mwa mbuke bo boya zala ingra. Te. La ingratite. Te. Mena lebe azongi se di matondo. Nasi matondo. Nasi ma ya bo ben la gamo. Bele ino nambuma. Azongi si matondo. Me zalaka nama so ni trouble leke. Lem su bisengo leke. Mbonda ya tolo kaka na tolo na yo moko. Oko yuko beta mbonda tolo na tolo ya moninga te. Soki lelo bolobi, mutazwa ki kupe.
aye na mwe pa na ngai te. Ngana zako luka na ngai te, aye la ngai ku. Ngai o ngana zo luka, boe simba malamu. Soki bino le msubo zela yike ayako la kisanga ku. Nge loko na zo luka, bacha na application, basale la mayeto zo senga bango basala, pona, mboka mobi. Ala kisi na tobibli. Zela na sili sa, misho tozo luka. Kasi soki obino bozo senge, zalaki moko ya maye, elingayi ko lakisa pepa ya batu. Ke ya solo azwaki ku, nanzela mfumukimbamu, azongisa matondo. Kwa lakisa, na bakongole, ke ya solo na maye to solo laki, nde sungi po azwa ku, reconnaissance wana. Elingayi pe sunga bakongole mususu, to ba successeur mususu pe, baye baye te toke ne pa tata wana, toyoka formula wezani. Po pamba te, ngayi soki na defa ki eloko na yo, na koko kende kofute la nyongo wane pa yi mosusu te, na tangu yo za vivan, na tangu za na bomo yi. Eza la kate, mbeko wane vita. E siko sale li mabe, siko kosele la reparasyon. E siko sale li bolamo, siko bako zongi selo matono. Nana wakote la barote, kasi nana zoli mbola, onyo sona zolo bamo. Na tangi li kamba vita, po vita lelo akoki mbala msusu koya. Kwa foto tu na tatamu kia, eske. Toza li susu na periode hau. Na tango wana ya bakupo wana ba ingalibati. Na tango wana mkonzi ya bangunza, mkotuna na mibale, tulike vito tuna. Kamu mkonzi ya zosu waka, tango ya kususu lisaka, itunu kutuwa bandiyo kubwa zosu waka libakuwa kwa landaka biso. Mususu lobi fumo kusu esplike, esplike kani solo ya banzambi, esplike kayango. Azolo bake, mili mwane kuhiko sunga biso te. Mifumo kusu biso. Ya bapaya, fo presiza. Mili mwane bapaya kuhiko sunga biso te. Mifumo kusu, nga ipende kota minazawa, tozape na mwaba temwanyaji, la biseka tovandi ya bandi kutumu naka. Ndeko penda za ki malati. Mboti na ipenda zangi memi na makoki. Pa kuhiko sunga ndeko wana. Elike si la zoe batea kubanda wapa kusuka wapi. Abuki kaka magolo ngona se. Bele likombo ya Yesu. Basopeli kaka mwana mai. Balali lupi na tango mwana lamuki na vokasi abandi kusakana. Tanga zoka mkonzi ya banguza zolo bake. Milimu ya bapa ya kuhiko sunga biso te. Fumukusu kuzo. Bozo ndi mapena ke ndeko wana. Na maenyo so fumukusu ya demontre. Neseka kaka lupi ke milimu ya bapa ya kuhiko sunga biso te. Ndeko wana pende kuhiko ndi mkonzi ya banguza fumukusu. Batondo. Kwa yebi na yete. Omoni sentiment ya liboso na loto na boyepai ya mutu. Bandeko na biso bauti Afriki ba kepoto. Pona nini ba fumbo na ba kuanga elandaka bango kuna na ba mbisi. Biloko ya utakao elandaka bango kuna. Po kune zake. Yangwane kelo elandaka bango. Alo, tuna bango. Na tangu badeaka kuanga ya uti au. Soki bazalaka na nguna meme sentiment na lipa. Tangu nyoso badiaka kuanga makanisa kafriki, bale pondu makanisa afriki. Na nina explike bino fenomeno yele kaka. Na mutabele li kombo wanologi, le azuli salisi. Yezwa yaka kusalisa te. Na ninge nini? Mena Matthieu 15:24 alobi bien, il n'est pas bien. Donc, je n'ai été envoyé qu'au brebis perdu de la maison d'Israël. Na 26 alobi, il n'est pas bien de prendre le pain des petits enfants et de les jeter au chien. Donc, à quoi jamais que j'ai dit ça, les Sébamindele, à Pessé Paya Bayin. Mais, les Kamouele Gagaboué, donc Pessé la Bina Monda qui sont en prison. Batoubazan en prison. Ayoki, Mongongo, Batoubazan le Badibanda, Yazan Akat, Yazan Anzan. A Kanisi. A Lobi, ah, Tatandombele. Soko za wana, nga inde kona yu awa, nzala, buwake la nga yata morsu, yata eteni ya lipa. Metata ndombela za wana te, metata tambi kyo tata mulokwe, ndia zari. Bayoki mutu aboloko, bazulipa babuwake, ya zulipa. Akuzongi sa matondo, na tata ndombele, na nani na, na tata mulokwe, na tata tambi, o ya yebite, tu akobeng, akozongi sa matondo na tata ndombele, o ya merimaki. Soso lisa na obisu esiko wana mwini. Mwini, ya zongi si matondo na o ya beleli, me o ya sungiye,
ezali famille spirituelle na ye parce que na bozindo na convention na libota babota makaba na mibali na bana basi na tina nanu na famille tant ba pambola ko bota mibali bota basi pono bote la église to pono bote la famille libota pono bote na libota. Alors monde spirituel des sentiments na yo oyeza na kati même ba tutang bazobele la ndakisa soko tangi kombo ya Yesu mais mtu wana soko lobi na ye nzambe azokanisa nzambe yo balakisaka ya likolo mais na sa motema na ye tango yazomona neti nzambe wana kolela na ye kolela ya mwana wana mongongo na ye ezosala ke moboti na ye mutu azoyoka omoni botu na ba mama nyonso bana bazosakana mais ce ba beti mwana mwana soka leli soka gangi kaka mama na mama enregistrant mongongo wana wana. Asi ya yebi wana mwana na ngayo. Omoni, ne tozo lingi sabatu mabele la mingi na minoko wa mboka paske soko gangi o sekuru, o sekuru. Ozako kumibende la mindondo. Ne soko gangi ya mama na kufi. Mama yuki. Mama yuki fasina. Donc, lisa lisi o batu bazo senga. Tango bazo senga, zo lela. Na mokila molimo, ya mabota na biso. Wana nazo pesa precision. Ya mabota na biso nde yaka ko intervenir oyo pe mokolo no ya kozonga na ne kokite ba ye ko intervenir kasi kuna na mokila molimo na bokambe mi ya mpumukimbango nde mpumukimbango aza ko insister po na ba ye yaka ko bikisa nazo pesa bino ba detail be oya yaka ko bikisa oya libe atinde kila ka bakoko ba yako bikisa kasi na mokila mosuni bazozongisa matondo na bapaya des osa la été babokone koba sikoni na pesa bina mona formule simple na kena pevalongo na pevalongo batei bible bakoti deuxième programme yakobi ki sabata babeleli molimo molimo mfumu kimbangu molimo tata manda matai tata ntualani molimo wana yaka oya kusadisa biso bishelo babandeza akamasi molimo wana yete asalisi bato babela bazako bela silisi mamaladi na bango ache bango maboko ache li bango mayisi me bato wana tangu babimaka eske bazongi saba matondo na mfumukimba bazongi si matondo na mateya obapesi bango na premier programme na premier programme me oyo bango babenga kya yako biki saba mo deuxième programme siko na tumi mateya ya premier bible mte yako biki sa ton deuxième programme babeli la kimodi mon mutu yako bikisa deuxième programme mais c'est clair mais merci matondo na bango ekena mate nde sika pasi ezande bo mon tuko insister pote sa bango te o bako yako bikisa ka bino eza bakoko na bino na bakisi lisusu eza na bate bele babela aloti ndoto koko na ye moko to mutu moko ya mwindu ebele ayeko pesa ye lisalisi abiki ezana mutu alota kate o Yesu aye ayeko salisa te akolota ndeko na ye to famille na ye to mutu moko ya mwindu to koko kende kala ayeko biki sa ye na ndoto ayeko basa na batemonyesh basa na mwana banda basa na mwana banda me komona ye lobi na eglise akeko tele maliboso pa zosala temonyesh. Alors, si quoi, ba me maye na ngamba na ba, me fesa la nga ye muta ya kiko chana ndenge wana. Eh, yesi aloba akati sake pa ba payate, il a été envoyé comme brebis perdu de la maison d'Israël. Tozo benza pesa su. Wana ezalaka kuna na Moyen-Orient, pouvoir na wekende na Europe na les 10 tribus d'Israël éparpillées na Mokili. Matondo. Matondo tozo ya moto pesa ndeko ndumbele na mwalomba mufumu kusu. Phénomène de celui à Satan. Motorou l'an de Fomoukou soit indigné. Mais tant que vous raisonnez que Nathan ou la souka, arrose à la face et en Zambé, la face et à Satan. Or, Moutaïbi, qui est la logique de choses pour bénéficier d'un bon éternel, Wana, et c'est l'église à la Nanzelaya, et Yeshua, le Biké, à sa seule médiaté. Moko Tago, le Kassé, pas et Tata, sans qu'elle est capable d'aller. Fomoukou se bandé, Wana, ou Kotal Sabononi. Comment bagne, on a-t-il besoin d'imiter mes bâtons? Tango ya suka akuzana jugement ba ko ke ni liboso ya satan na liboso ya nzambe soka la ndi mate efu mukusa kusukelele wapi na tunde tango ya suka ya ni
onenge tozabwe na bandela bino na tangwa suka ngoka na mobange na mwana muki nana koko banga liwa nana zane likia ke liwa ikomi pena lingia kufa pena nazane likia ya bomo mukolo mobange azomona ke alingia kufa mwana muke Il y a des gens qui ne sont pas là. Mais quand vous avez dit que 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 vous batonga. Dit que vous avez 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 Kunande kokufa. Alors côté kokufa pe preuve zali. Bazo lamba biloko. Est-ce que si bomona balamba lamba biloko babwaka? Te so babwaki biloko fo batu bali yango. Alors mandoki onyoso Europa sali na Asia azo sala. Si eko suka na nini? Eko suka ko beta. Eko beta la na Afrique, to eko beta la kuna bango na bango. Kote balamba li biloko kote bakolela. Suka eko zala kuna. Fait à christianisme pour Occident, Orient, Azwa, leadership ya mokili, bakobunda. Passation de pouvoir, Mindondo, Anessie Banda, qui déjà na l'année 90, na chute ya mur de Berlin, na démembrement ya IRSS, na période à Gorbatchev. Voilà, nous avons pensé que nous avons donné spirituel, nous avons dit que nous avons dit que les Africains, nous avons dit la première. Intermédiaire unique entre tata mokeli na batu kozala azalakati batu na batu bazana mama na bango na tata moko ndenge na chema bota moi kuto ezaka ka moi moko pona mokili mobimo meto zoka ona batu kasiko soki biso toza moi batu so baza butu si ona kotuna bino soki yezo za intermédiaire soki aye si akosala kana batu Si vous avez dit que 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 vous avez dit compagnie wana, avez dit regretter vous avez dit que vous avez dit compagnie wana. Avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Occident. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Tournabiso, pas biso tozo bota masiko, tournabiso renaissance africaine, tournabiso. Bango kuna banuni, yango bomoni na ba temple na bango, ezo kufa, ezo koma ba chambre froide, ezo koma ba salle ya ba théâtre, mususu kutu ba rabe, ba botoli yango ba chambre, ba mosquée na bango. Donc, nyon soan ezo la kisabasine ke christianisme, c'est si la ki, depuis Benoît XVI a démissionné ki, kuna kopesa, et sika na pape François. Donc pape Benoît XVI tant qu'azo démissionné. Azale lona mokili. Empereur a démissionné pour empereur monsieur Sanko. Des empereurs bazala, empereur a kufaka na ko continuer. Na tikeli. Si ko wana nyo se la ki basi. On a ko la ki sert nino été ici. Alors Bato bazo banga ke nzambe bako telema liboso na Satan. Natuna bino. Qui est le tout puissant siko entre bango mibale? Pour ceux qui bako kendo telema bango mibale, pour baba nozela batu, oya tosaki te akepa Satan. Oya tosaki akepa nzambe. C'est que Satan na nzambe baza égalité. Mais oui. Na kabula batu. Alors, ceux qui sont dans la chaga batoune, ils ont raison pour les batoune. Ceux qui ne sont pas chaga batoune, ils ont raison pour les batoune. Et ceux qui sont dans les batoune, ils ne sont pas dans les batoune. Ceux qui ont le trouble, ils sont dans le Congo-Brazzaville, ils sont dans le Congo-Brazzaville. Les Bangolais, les Congolais, les Congolais, les Brazzaville. Et si vous avez le boulot, vous avez le batoune, vous avez le batoune. Est-ce que ceux qui, la République démocratique, dit que vous avez le ressortissant? Angola pas aux autres ressortis, ça n'a pas été de l'union, quoi, ma? Tout pour battre de l'anakimia. Alors, ceux qui n'attendent pas souk à Moutouna Moutawa aux abattements, ils n'ont pas besoin de Satan par aux abattements. Ils n'ont pas besoin de Moutouna Moutawa à l'aise.
Donc, on doit dire ça. Mais est-ce que le diable est le Satan pour le diable? Voyez bien ça. Donc, attendez, les gens battent naïe ou y attendent. Mon conjoint va assassiner, abomaga, assassiner naïe. À quoi bon ma battre? Ce que pas n'anzambe, ce qui pas que pas Satan, d'abord nous collabons. Mais si quoi, banani va kende que soit disant à l'effet. Les gens battent n'anzambe ou basala comme assoum. Hein? Mais bana ya Satan, so basali ma b. Jamais Satan a tendu bango n'anzambe. Azui bango kana kote neka. Est-ce que vous avez vu que vous avez brûlé ma canne bino? Si vous avez bino en face, vous avez Satan, vous avez expliqué bino. Les Africains, ceux qui ont été en poto, ils ont été en poto. Ils ont été en poto. Si vous avez vu que l'Afrique est en poto, ils ont été en poto. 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 Et bon, état d'esprit, état de vibration, état de moto, état de bon moi, il y a bilé, il y a banyama, il y a bambisi, il y a bandeke. Où est ma vibration, il y a ma sensation, il y a un autre. Ata aussi, le minéral, il y a un autre. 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 Il y a un Matondo ne son gandila, vraiment, manaka yé to yébite, na moto si yon soso koto ko sengali susu, manaka mon susu po, le loto moni lo kwa to, to kei penza na, na makambo, miike na, na mituna biso. Biso to ko zonga moke na, na, na eteni yabayi politik, bolo bi botata mokeli, pe bo moto bo abato. Le lo, esika bo suki selia wana motuna yande kotambi bolo bi, christianisme komi na suka bango pe bato wana yonso ba komi na suka mais curieusement ba principe de base na bango ba kela tango bazalaka na bokasi eze kozwa eze toujours de rigueur na bomo ya baito l'église catholique a continué ka mosala ya wapesaka bango ya ko depuyer ba égyptien oyo autrement to loba eleka na bomo politique na char de l'impérialisme mais lelo sika to komi Charte de l'impérialisme, Ezekaka, Kozwesika, malgré soi disant christianisme, Mekiti. Ce qu'on travaille na bango, le poso pembe, après qu'on s'y seyo, ou qu'on koma loko la, Blaise Compaoré, ou qu'on koma loko la Bokassa, ou qu'on koma loko la, Yulu Mabial, Bolimbisi, Fulbert Yulu, ou ya Sengaka, ce qu'on, refuge na France, ba français, ba boi, ba tinda yakenda, n'est-ce pas? Soko po boyi bango okozala lokola Moïse Kabila Mbuta Lumumba telelo ba dirigeant na biso bazene incapacité po char de l'impérialisme ezali ba yoka kana songenzila po matoyi ekufa bango te ekangama bango te mais soko bazeko komona force oyo menasaka bango eleki makasi ndeze ko bangisa bango toyebite to bandi ko benda suka bato esi basili na bango. Mais boni boni, bokasi na bango ze kokoba ko renier sur le bison afrika. Baton de bokasi na bango, eza ko renier pa ya ba ignorant. Na komela ki ba dirigeant africain le kola bazar wana. To komela ki bango mukanda pona ko yebisa bango. Li boso ya muto nyongo ya zana nyongo na yo. Soko tadi o ye azali, kokobanga. Kasoko yebite yo na ye. Les agneaux, on a pensé qu'il n'y a qu'il y a un général. Azotambola, la troupe naïe. Quand il y a un agneaux, il y a un paquet de cigarettes, il y a moins de cigarettes. On a pensé qu'il n'y a qu'il y a un agneaux. Si quoi, le général, il y a un poussin, il y a un agneaux, il y a un agneaux. Il y a un poussin, il y a un agneaux, il y a un agneaux. Il y a un agneaux, il y a un agneaux. Il y a un soldat, au général, il y a un agneaux. Akobanga, kopusa na pembeni. Nzoka na samu tema,
général pas zo banga mwana wana senga nyongo pona dignité na ye alingi te mwana wana a prononcer liloba ya koloba ke e umeli général ekosale son mais ce qui a yebaki ke général akoyoka son pona nyongo wana akoya kaka akotala mandoki te akoya etant wa kokoma général akozala liboso ya choix mibale ou afuta nyongo pour garder dignité na ye avant que mwana wana loba ce qui mwana wana milobeli général me nyongo nange umeli bandakala okipaka te général bamusu na sona otinda basoda bobeta mais ce katindi babeta babeti mwana wana eka futi te général atika likaka nani tangwa bozonga na ndako conscience ne kusale le dit na pre tu fa na futa ka nyongo mwana mpona ni na beta ki kwa ni na beti sanki nenga zo sala bongo ezali molimo tata mokeli nde yeko yebisa ete na bu sala ki kufuta te na kobanda soki esali malamu général akobengisa mwana kwa futa ele msusu ba farde ya cigarette to ebele ya mbongo mpona pasi ayoki simoni. Donc, ma dirigeant africain to komela ki bango, po baye ba ete, Europe ndeko devoir biso. Batika ko banga mandoki. Soki bazo tala ndenge Europe ezalelaka. Ndenge ezala mandoki ezo menase bango, bako banga. Me bala musaka ka peuple. Soki peuple asosolite mundela zana nyongo na biso. To banda ko senga kaka nyongo pa mundele to kota na potentiel biso na bango. Bisona mindele tozali na bitumba ya mandoki te. Mokolo tokendeki na ambasade ya Belgique. Naza kolimbolela mwana mwasi wana ya mundele wana Belge wana. Representant ya ambasadeur na baroko ye mutayaki tosolola na ye. Tolimbolelaki ye. Omoni bokanisa te na mandoki na bino nyonso oza nango wana. Yango te po biso na bino toza na guerre ya mandoki te. Juste ça la mandoki te. Ko pesa biso mwa ba manzanza moko kaka boye. Eza kutu na musu soko simbe nga nemo zo beta to muno kona ngo mone gumba. Wana te. Biso na bino guerre za le conventionnel, convention bino boye bo pié bo bomi bo sali mabe. Il faut vous foutre biso. Bino ba ki bo devoir. Donc problème est ali. Na mukuse e bembe ya nyoka. Ça kufa gina yi. Oyo ya nuli wana ke ba dirijan, bazo banga ebembe. Bazo kanisa nyoka kosua bango, zoka nyoka sa kufaki. Bozo mwana sikoye. Sikoye loke zo nyoko la bino ezani. Bino nyoso bozo yoka. Pobo yebi nenge ndeka nune la gake. Nwa yebi sekre ya ndeke. Ndeku ta yebake, mwani ndeke oto so si anuni. Mais na bino o nyo so webi sekre ya ndege, te webi ndeka yeba na kate de siyako mikoko. Ata soso na bino boboko la kambu. Si bo yeba nenge soso anine la kambu. Gile mboni yeba ni. Si ko fobo tu na muta yebi sekre ya ndege, ke soko lingwa yeba ke ndeka nuni, ifo tala yene sika boye. Ndo ko yebe la ete, ha? Ndeke boye. Maton Domingue et son Gianzilla, tu bendis. Ah, il est secret, Mundela, c'est à l'éducation. Tu bendis, souka, pensa, on tient manaka mabiso, kasi motuna mabiso, bukabani, et kodjala, ongambo, yabilimbo, tu bikeli mokolo malelo, mokonzi, Amerika, afukameli, bosu, ya mwana, wana, mwindo. Bilimbo, yawana, et l'ikolobanini, na ekekepe, le kwe mokolo malelo, yango, limotuna, mabiso, ya souka. Maton Domingue, Zabiyano, Babomi, Afrique, Afrique le loi za mwana muke kasi mundele mokolo mobange akufuka mela yo africain mwana muke bona ba mabeni oso o basala bino bozo ile mbona epesa bino bokasi ke mundele akomi na tango la kufuka mela mutu moyindo ya mwana pe bomoni na bileko yo to bimisi photo ya mundele afuka meli mukimba wale de bomoni mundele Biden Afuka meli, mwana ya Afriko bango babomaki
afukameli mwana na ndele boya mwana ndele afukameli moyindi boza ba photo wana panza partout bona kisamona mokili ngeta patro bobo mbateza ngongo ya bosolo boza ba pandisa ngeta liberté ya presse eza partout eza to liberté ya presse na agent espionnage ya mondela ya wa ya kosala liberté de presse bongo presse na biso ekokende Je suis un peu plus de temps. Nambala mosu uzunguluke ya bongo ya botangi boyebi botangi bondi misami e kolobaka bango moko mopepe e bombi makambo miki kasi bobo sanate ke sangwarubi kwa baindo ezo kende makasi sikoyo esi ezubite nyebele matoto ne yango wana yolobi bango pe bakisi bango boko bikilaka biso na dino tokotona botoni mingi na tandumbele baindo bala mukatango iso na bozindori yango tolei biloko totondi na kobanga tuba kosanza na miso na bato ndeko netambi pe lokola na ngambo ya ndeko ya TVS bolandi biso na buke biso mayematikali toliki na bolamu mokonzi ya bangunza tukuzongola iso boso bwa bino boemba biso te pambate tokamata imosala ya kubikisa baindu bileko bamboka pe mikiliso bamokwami ya biso yolondo ekozalaka tokosalaka ntango iso ata mokili abakisa atondisa ebale yango pe biso batoki tokozala ntango iso na botoki oboso bwa bino ezalaki esengo na biso ya kozala libosolo ya bino tokoloba nini tokobakisa nini nini boyoki te nini oyo biso totokwami na yango ya kopesa epai na bino mbala ya nsima nde tomokutani botikamalao mingi matondo